Bote na bino balandi arrête Kilungu Shembo eza bino arrête Kilungu Shembo TV asala ka émission ezi please na teleme apute na beta solo na nga lisusu awa. Mbote na bino bandeka batali arrête Kilungu Shembo TV eza bino mama arrête Kilungu Shembo TV o asala ka émission ya ezi please na pesi mbote na babone na nga nyonso po to message toujours kopesa bango ba mbote ba bisu po bazo support biso na musala tozo ko sala bandeko wana eza nzemba mikolo nyonso avato bandali solo to kumisaka kolo nzambe tata na biso oya bateli biso pe ala musi butu mobimba abundeli biso bitumba nyonso amwena ya butu ya ngotongo etani ope balali nzamba batela bino biso to la muki to kumisi nzambe po bakola muka bakolanda histoire pe bakokumisa nzambe na tongo ndenge apesi bino pe mana bomoyo. Ok, nazana lisolo na nga moko nazo beta lelo ezali lisolo na ngai ya histoire vraie to bakaso to zimwa lisolo ya histoire vraie to koti pote to beta lisolo nazana ngo eza mama moko boya pesa ki mama wana aza muluba ndenge bakolaka na mbujimai babalani baye kokuma na Kinshasa babana kana mobali naye baboti bana 5 bana basi bakola mama wana moni alobi a souffrir mama so swanta na libala asiportaka me suka ekomaki bokabo na mobali po elekaki bamama na biso akala bota mama depuis so swanta ndenge azolobake aye po apesa conseil na bamibali misusu bazwaka basi na bavaleur mwasi aza moto abotelaka bana mwasi aza moto abatelaka yo oza bebe lelo soki tozali boye eza mwasi nde azobatela yo donc papa bopesaka respect mingi na bamama bobatelaka basi na bino mwasi na ya bomwana obandaki ne depuis bomwana donc il faut kobatelaka mwasi na yo oyeba moto oyo nde oza na ye obotine bana azobomba yo nyonso oza lokola mwana na ye soki mpe lelo mpe mwasi yango alingi osala mabe akoka mpe kosala mabe donc te bakorespecte mwasi oyo ezali mpona lite ya mama napesaki mibali bayebaka valeur ya mwasi mpo mwasi ntango akendaka kobota mama nde abota yo mobali mpo mwasi ntango akendaka kobota akendaka la vie ou la mort soki abimisi yo mobimba ndenge ozali wana lelo okoli okomi mobali okomi mwasi yebaka ezake bolamu ya nzambe eleki ebele mama nalobi bazalaki na mbujima ntango babalani na mobali na ye bazalaki na bango bien mobali azalaki na mbongo kaka ya kokoka me mobali abanda kolingaka teke ye akende kosala ata eloko ata koteya kosala eloko moko me ye mwasi azalaki na mwa do moko mwene bavillage ndenge wana neti bambujima ekuna kote alobi azalaki basi mingi banda kotanga te mingi ezalaki bilanga me bazalaki na mwa do wana ya bango kotungaka bazotangisa bango kotunga na ntango wana na ntango na bango nalobi te na ntango ya lelo biloko nyonso ekomi deja développé tamba fani na mbujima baboti bana bango mobali alobi lepsi mwasi namoni foto kende Kinshasa mwasi abi problème ezate mwasi banda kosala nyonso mobali ya bala mama ata azongi na buto ake musala ezala 1h 2h mwasi fala mukalambele fufu po mobali alingaka nete biloko ya malili babodo ya malili mwasi alobi napelisaka babola ere nyonso mobali nanga koya na kolambela ye tozalaki na biso bien tobimi na kati ya mboka mbujima toyebi tokende siko Kinshasa ndenge mobali ye moko apropozaki alobi ke tokende kofanda na Kinshasa babimi bake na Kinshasa mwasi atali vie ya Kinshasa mobali bien sûr azalaki na mwa mbongo nazalaki commerçant azakosala misala alobi nakofanda boye te ndenge natiki baparent na ngai na mbujima ekuna ngai na kosunga bango ifo naluka nasala formation moko lisusu ya couture nabanda kotonga ebongo ate nabanda kotongaka ata so nazotongelaka bato nakozwaka mwa mbongo wana ekosunganga na nini na ekosunganga kosunga baboti na ngai mwasi alobi kaka ndenge mpo ezaka nango histoire oyo eza internet tofutaka internet mama todevelopaka lisolo so moto apesi yo akotaki na mwa formation ya couture na ye mobali andimaki akota couture abandi kotonga na kata quartier bazalaki kofana ndenge azalaki banda kobenge kaka mamuluba akomi ne kotonga akomozwa ba client oyo bazouta zinga bazoyaka kotikaka mwa bilamba mwe bafitire bamwa libaya mpenza azalaki na do wana bido wana mpenza ekomelaki mpe ndenge asalaki formation nzambe asungaki ete basungaki mamuluba te ak avancé na couture na yo biso na quartier zaso batongi nda tongelaki libayo mamuluba nda tongaki nga mpe na komemeli mamuluba tongaki to kwa ketonganga ta roba mulunge ezalaki ndenge wana ekomi sikoyo mobali nayebi te alobi mobali abanda komona mobali caractère ya mobali na ye soki amoni ye akomi kosimba eloko mo asala business eloko wana ekondeli liboso mobali fo asala tout abebisa business wana omoba oyo
mais yo linga ko sala yo okomosala mombongo ngapela zo sala mombongo bona boy faut tika littéralement na kamba bana basi bakolaki na bango bana miki bazalaki te alobi assez à remarquer chaque fois atala mbushima ikuna tara bana ko sama mombongo na ye so tika nga bana ko pesa ko mbongo siko mobali to ebite soki molimo nini azalaki nango ba mobali moko bazana ebite soki molimo nini sende mo azoloba soko amoni kaka eloko eza bango nyonso ole mwasa tumisaka totindaka ba parents mbongo na mbushima ba parents bazangi ye alingaka ye atinda me kotindana il faut ye atungisa ye po atindela bango yango ndamona kasa kuti tanga lobaki asala nani formation à Kouti, moi pas l'inda di makenda pesa ke monga sala ka formation na pote ba convencer ba suko avancer ndenga kotongeza la kitoko moi pas la sepela ki nango mais soka moni a remaka ki mobali ne na soka moni a comme na quelque chose asemi mo eloko moko mobali okaka zua bosi boyoka penza eloko ya libota na bino ya famille no mwasi na simba eloko yo mobali okaka zua eza mobali moko mabe balinga te bati ba avancer tant que mwasi il faut sala mobali asala bosangana eloko moko po ba kosungana na tango mwasi na zaki ide malamu asa ata couture ne bazibya ki déjà na quartier mamuluba aza kosunga ba bote et pas mobali ezaka motema passe alobi abanda kosala nyonso abanda ki kolamba mobali na tazongi na Kinshasa soka azonga ta na butu ata ke voyage azonga na butu il faut lambela ya banda ko lambela ya banda ko repasser abanda ko lambela bana nyonso banda ko sala et pas mobali ezaka ka zéro bande ko mibali bo sera pe mité ya mala moi so ozwa no la kanaye ofanda kanaye abotelo bana pese quand même respect yango ndoko na mibali muso ata soka azimo mbongo asali sali boy au moins les osimba te po azana respect moi si mamu luba yobi mukolo mususu be bato bakomoya kana bango na bandako abandaki pe kolingata bien aremaka pe mobali soki ba camarade ba ye baba mana ba ye kotongisa to mutu moko bakomisa na mwasi na il faut ça makasi aboma ki camarade wana bobala zaki na esprit moko ya division na ebite soki esprit ya kopanza esprit moko ya mabe ba bengi esprit ya pharaon ya ba égyptien azaki na esprit moko mabe mwasi na moko alingaki kaka ke mwasi na kaza kaka isolé ye moko ndenga zakala bujama afanda kala ndako akenda kaka wenze alambi alingaki mwasi na simbilo kote alingaki mwasi na zwa camarade te aza tazinga soka mwe mako mesa kopesa ngombo te akosala nyoso kaka bebisa azaki na molimo kopanza to bite caractère ya mobala mais asupporta ki kaka mais bolanda sondenge ezoke mamulu bakomi kotonga kitoka kotonga tina ba robe obi mutu za komesana ozosala musala ozomesana kande pe okomi koyeba koto ba ke défaut ezali obongisma muluba na quartier ba ekomi koyeba mama ba mama na oba maso so mama puta ba préco ba sotiska ta mama ba super baza kotikela mama muluba na kotonga penza na soin mama ba kotonga mobali nesiko ya banda ko ka bien te ayebisi mwasi na ye chérie ngala moni musala kutirotika Kinshasa za makambo so bato bakomi koyaka ya kalandaka mo bakonkila so problème ya problème nini ngeza musana nga mutaili ngelamba na tongi esili mite ko zwa bilamba ngala bimaka te na kinandaka mutu te à part wenzi na bongisi biloko na lambi biloko andako et c'est tout ndenge nyoko pekisa nga suna tonga ngambo ngwana ezo sunga nga muke na sunga famille ole na tungisa kayo oya yo pete osala ngo makambo susu abinga na monika katika nga na bana kopesa kombo mosalo bité yo moko ndo pesa nga mbonga formation na bien sûr be ko tonga na mbujimai mais si ko ana susuko comme spécialisé na couture quartier mbasi ebingai mbongo ezosunga ta na mapa mbongo ezosunga ta na classe muso bana muso so mbo voyager mbongo ezosunga biso ndenge ni ezosunga pe baboti ngala tika ba famille ngeza pauvre na bujima il faut na sesa bango ata un jour nazwa ne bata ko bengisa mto ko fana kisa ko mbali yo kande projet wana zalaki nango po bana ko tongo po makambongo po ba parana ba biye il faut na sunga ba ndeko na ngai yo bo sunga ka ba ndeko na o ko senga senga ko mbongo nyoso eza bien te papa il faut to sungana aibisika décision nga suka na lingi na mona mutu moko taka suna bilamba awa yeso ba client na ona ningi te lo bake machine na nge baby na zotonga mikolo te moi c'est pas lobi pona nini ndengwa na mo moi ça fana ekimia ba sema discussion ba petit bango moi mulu ba kene kolala mamulu batala bitete bat bazo koteka ko ya na bilamba siko mamulu ba koma osandeni soki bat ba na bilamba akoma ikotonga mobala ba po mobala zonga kana pokwa atongi bilamba bombi atongi bilamba azobomba kana chambre bana kolo elamba soko aye azu ya pesi kaka ndengwa na tongi kaka ndengwa na bombi mama ezaki ekomi lokwa vie moko apasi mama moluba bongisa biloko nyonso attention mobala ye alambela ke nyonso ezana kaka bien ndaka saka mwasi asalaka mibalo bandimaka basi te yo mobali mwasi azosokolo bilamba azorepasele yo azolambela yo aboteli yo bana soko ozosakala mwasi ndengwa nokozwa bénédiction te na mokili na yo
okozwa bénédiction te ya mobali oyo ezali solo mwasi ante azobeba ya mibali oyo akopekisa mwasi asala mombongo na ye te oyo ezosunga mpe ndako yo mpo opesaka lope mbengo mokolo tosasa mpe baboti na ye te ezosunga mpe baboti na ye motema mabe nini na motema nini ya farao ndenge wana ya mobali oyo mpe lisolo nazobeta amiyebi soki akolanda nga akomiyebaki abike mwa moluba nde apesaki lisolo bandeko ekomaki mokolo mosusu babi moyibi ata oyibi un jour kaka bakoboyeta yo bakokanga yo mamulu bazalaki wana azotonga ayebiki mobali akendaki ekominaki ba 12h 13h asa alambaki ekomi ba 14h bandi kotonga ye mpe ayebaki te mobali mpe aye akoti na lopango mpe esika atongaka akoti na lopango ntango akoti na lopango ezalaki ndaka kuloti azotonga kaka place abimisi mashine na ye ayebiki mobali akani na butu bala moko mwana bana bazalaki zeka mwana moko atanga moni we apesika betwa tatu betwa papa azalaki oyambanga kuta mambulu ya mashine abi c'est que yo tongaka na yo ozoyoka te na pekisa ozoka nde otongaka na yo mama mobali azwa nzete abima azwa nzete na mashine pwa azwa bilamba bandeko azwa bilamba mamuluba banda kotonga bandeko azwa ezalaki akozaki basiri ya mbula abwaki yango na potopoto abizela na kolakso azwa bilamba na kangi yango na chasse abimi akeso ekobwaka yango wapi bilamba bato boyoka papa moluba oyo azwi akangi yango abimi ake kobwaka suki wapi mobali soki molimo nini mama baye koya aye kozongela mwasi mama discussion wana mama makofi mwasi alobi me yo oza ndoki bayobi na kesani ezaka bato bakartier baye nini mobali ndoki abeti mwasi mpenza chasse ka bato ya kartier baye kopekisa mobali ta ndenge avimbisi mwasi likambo nini mwasi abandi kolela mamu wanu baba ebiti balubalelaka balela mwanu baba yeyoyo mamu wanu baba na bato ete bango mamu wanu baba nawe batuni nini ezaki pasi mamu loba na bandi koloba na alobi lelo nga na sinyoza mobali moko mabe nasali eloko nini bile yango wana oliaka nini opekisanga mwana na bakomi koswana papa na ye ezaki mwana na mibali tindikama alobi mama bima tokende papa lobi nazo pusa biloko nyonso tala na bilamba bato mosusu bilamba bango ezalaki na quartier baye wana mama batindika papa wana tina ndenge polisi eyaka baye kokanga papa wana eloko obeteli mwasi na okozi ezali te mwasi ndenge avimbi nzoto mwana naye kobenga bayana bango mosusu wana mosusu babimaki wana bayoana teko bazalaki contre papa na bango baye papa torimekaka yo tosi tokoli nini yo olingi mama asimba eloko te asala eloko te yo moko nde ofutaka mbongo akosala formation na monde ya mikolo il faut kosunga na mwasi na mobali tala bilamba bato baclient oke kobwaka yango wapi baclient bazalaki na choix te bakangami kaka papa na il faut afuta bilamba wana bakendeli na polisi wana ti mamuluba bala babima il faut bima mamuluba azalaki na ya na ye alobi fo akende epai ya na ye mpo elekisi sosoanta ya mariage mobali azalaka kaka te asupportaki babi sukasuka eloko kaka eloko mabe esukaka azalaki mobali moko ata lelo abali akomonisaka ya mwasi pasi nde mamuluba bakendaki epai tata epai ya na ya mwasi bakendaki na bala babi totikelo ndako tozomona ndenge obetaka mama ndenge ozomonela mama esupelisaka biso te papa quel esprit mabe ya baégyptien esprit ya pharaon esprit ya kopanza mpe balobi eloko soki esimbi te tika me mwa moluba asupportaki tina suka nde ya kokoma wana esili mwa moluba akepa ndeko na ye mobala na bakangaki ye baye kobimisa mpe azalaki na bandeko na ye baye kobimisa ye aluki ndenge nyonso azobaki kutu mwa moluba nasakoli na kobala mwasi mosusu nasakoli asakoli na kobala bala babibala papa ekosala eloko te nde wana séparation ekotaki mwa moluba pabi ezalaki nakotaki na kasho moko baye kofungola nga na kasho wana afandaki pa ya na ye wana libala mpe ekufaki ndenge wana eleki mikolo aye kokasangoki mwa bane ake kobala asali mariage pelele malubulu akipaki tasakomaki ne mokolo ya na ye kolukeli apesi mbongo aye koluka ndako maki kofanda na bana na ye papa na bango akenda kosala su mariage mosusu akenda na quartier mosusu kobala soki abalaki nani bayoka sango pa moluba akenda kosala mariage amuluba akenda kosala mariage esika akenda kosala mariage wana mama elekaka 2 mois te 3 mois mwana na ye koyokisanga bi mwana na ye kobetela lisolo alobiki mama oyebi mwasi oyo papa akenda kobala aza mwasi moto na kotanga na université kuna jeune balobi libala ekufi 3 mois meme abi mobala azalaka na dictature wana libala ekufi mwana na ake kotuna mwana mwasi wana abi tokaki obala ser nayokiki obalaki boye na boye mpo bazalaki na bango batangaka université moko abi nabalaki papa na mosenzi toumelaki te na 2 mois na bandi komona comportement na ye me bayaki kosinyali nga babi azalaka na mwasi amonisa mwasi pasi nga nayokaka te kaka bolingo mpo nalingaka mbongo
nde alobi koyebi papa no ozoloba papa na ngai abi tika koloba azaka nde mama na yo abinga mpe libala ekufi papa na kotika kobalaka te papa moko mabe kita te nde tokaka ayekoka susango bamulu bazongaka mbujimai akende kosala ti uvi na mbujimai ake kobala kuna me na mbujimai babaki deja karaterne soki abala soki abala te nde lisolo apesa babi bandeko eza pasi mobali respecter mwasi mwasi aboti no bana 3 4 5 6 aza mwasi lelo soki bala bazaki mike kala abomi bango na libumu nzambe asungi ye aboti bana bakomi mikolo pesa mwasi na respect pesa mwasi na valeur mais yo omonaki lokola lipapa toilette lipapa wese tala vie na yo ozokende kaka kobala mabala eza kokufa comportement na yo ezochanger te kotela ndenge wana ndenge ozako mwasi na liboso abotaka no bana ozako pesa valeur te partout okende okozala kaka ndenge wana okobala tamsu 3 mois 4 mois libala ekofi po comportement na okomona la basi ozalaka nango kaka toujours ozalaka nango ekotikalaka mpe kaka ndenge wana na ndenge okotikalaka mwasi nyonso bana kolinga abana koboya soki mwasi alingi yo loba kolingo mpo na mbongo akolingo mpo outi poto mais comportement na yo nde ekozala mabe ata oye na mwasi na poto mwasi akokima yo oke bandeko yamba topesaka ma valeur topesaka ma valeur topesa basi na biso bavaleur yo mobali okende kotonga mwasi osoka mobali ake kotonga mwasi mobali okofinga mwasi ozokende obeta mwasi olingi mwasi asala mosala te soki mwasi asali mosala eza mpona bino nyonso yo ozoka pasi ozoka zuwa nini yango okoyoka mpona mwasi na azosa mpo bozosungana oke na suki eza lisolo yamba molubali epesaka pasi penzani bamanda kobeta ye ndenge mobali alingi te asala eloko soki asi mobali azoka zuwa soki asi mobali azoka zuwa bino bandeko ya mibali bozalaka ndenge asi boza na poto boza na mbujimai boza na kananga boza na bandundu boza wapi boza na poto bomiyebi botikala karatere wana topesa mama ndako na biso valeur tolinga basi na biso bosala mosala bosungana entre bino okoyokela mwasi nozuwa mpo na nini taki mbongo wana kaka nde boliaka bino nyonso mbongo wana okomona nde atindaka mwasi atindaka famille na famille na ye ok bino batami nde na ndenge wana botika ye botika bapapa ok baye ezola bino mama arrêtini lishembo napesi bino mbote mingi je vous love bayo